lelo tokuyekola bokeseni oezali kati na lingala ya makanza pe lingala ya lelo. Donc oyo tozobenga lingala ya lelo ezali lingala oyo elobamaka na Kinshasa, elobamaka na Brazzaville pe ekoma kopanzana na ba province misusu ya Congo. Lingala ya lelo tokoki kokabola yango na lingala ya solo pe na lingala facile. Lingala facile ezali lingala oyo tolobaka ntango toza kosolola. Lingala ya solo ezali lingala oyo tosalelaka ntango tozali kokoma. Neti soko olingi okoma mokanda, okomona ke okosala makasi po maloba na yo ezala nyonso na lingala. Kasi ntango tolobaka tokipaka te, okomona tozali kokotisa maloba ya français na kati. Ntango toza kokotisa maloba ya français pamba pamba yango nde tobengi lingala facile. Ntango tozali kolongola maloba ya français tozali kosala makasi totikala kaka na lingala, wana tobengi yango lingala ya solo. Sikoyo nini tozali kobenga lingala ya makanza? Lingala ya makanza ezali lingala oyo ezalaka kolobama, ezalaka meme kolobama te, lingala oyo bazalaka kotangisa na yango kala pe bazalaka kokoma na yango mikanda. Yango ezalaka elandaka mobeko moko oyo babengaka na makambo ya linguistique bolongo bani. Nini koloba nini? Na lingala ya makanza tokoloba mopepe mozali makasi. Tout est au globa, l'icambolina, l'ibébisi, sango, nayo. Moni, eza kolanda, toki li, sije na yo, to mokonza, iba di na li, verbi gozala li, ba nyose gozala li, l'icambolina, mobeko mona, etabe ena, moni. Me lingala ya Kinshasa to lingala ya lelo ilandaka mibeko wana te, tokoloba likambo wana, mobeko wana, lilala wana, tozaka wana, eza te lelanda o lilala lina wala wana nde bokeseni munene. Bokeseni mosusu omoni na lingala ya kala oza kosala oa baba esengo e so ba di e liloba soki bandaka na e otyaka ba e otya te o e me biso lelo tosalaka nini esengo esengo nyonso wana ezala tolobi esengo ezala tolobi esengo eza kaka liloba moko. Soki tolobi neti yo kobela ntango ya kala ezaka na bokeseni ya kobela na kobele na kobela moni kobele ezalaka malaki kobela ezali neti biloko etoki e sikoyo tokoma ko kosangisa nyonso. Likambo mosusu ezali likambo ya o babengaka mongongo moi na lingala kala zalaka koloba mwana baana mwana na yo baana na yo baasi omoni me biso lelo oyo ezala ozokita ozomata neti mwana to baasi totyaka kaka mwana basi donc ezala kaka mongongo likolo tosalaka soki teke o tokita tomata totomata tokita wana eza susu bokeseni mosusu bokeseni ya suka ndenge nalobaki ezali oyo babengaka bikwakya. Bikwakya ezali nini na lingala ya kala? Soki neti nalobi batindeli ye mokanda ole natya ye na suka na koko sala boye nalobi bamotindeli mokanda. Nazwi mo wana na bakisi liboso ya verbe elakisi ke batindeli ye mokanda bababeti ba wana na bakisi wana elakisi okoba babeti bango me biso siko na lingala ya lelo tosalelaka susu bikwakya te tozwa eloko toya kokotisa na ebandeli ya verbe toya eplike lelo tosalaka kaka na suka batindeli ye mokanda afingi ngai donc eza bongo. Donc bamokeseni wana yango ne tobengi bokeseni ezosala ke lingala ya makanza na lingala ya lelo. Biso na ebonga oyo tokoyekola oyo tozali kobenga lingala ya lelo.